mon message 100% Jésus-Christ mission abisso libo sana nzambe libo tana nzambe on zamba sa kabiso ngolwa renouvelé sous bonté na makasi papa na bomo na biso zamba renouvelé ngwa renouvelé pe bonté na ekati na yo ozo landa biso kat na po kwa lelo zamba renouvelé bonté na ye nzamba za malamu po na biso za malamu po po na yo nzambe vraiment zo lokumu to lingi vraiment to banda mate na biso po kwa lelo to pe si bino ba shalom e lisusu shalom shalom Bozali, deux minutes vraiment to partager vraiment Matéa, deux minutes vraiment à moi minute mouki et puis tozo leka pour toté ali le banan zambé en tout cas tozo ou melate deux minutes y a partage et puis tozo partager malobana nzambe nzamba za malamu libota na nzambe ye mutasali biso penza ngolo na kat na poko na lelo kombo na Yesu alokumu deux minutes to partager parole de Dieu bande komususu bisika bazali pe balanda tozo partager. Que Dieu soit loué, Jésus. Merci Seigneur. Amen, amen. Tozo partager malobana nzambe. Alléluia. Tozo partager. Amen, amen, libota na nzambe, nzamba zwa lokumu toko leksata mingite, zala branche konekte, nzamba za malamu asali biso ngolu kat na poko alelu ako pousa na liboso, na bino esika onso bozali poto partaje maloba na nzambe, yangonde zali esengo yoka nini nzambe, abongisi mukolo vrema ya ne oto zali ya mwa de janvye loko nina abongisi, epambo la biso na ebi kiyoko zangate, ke nzamba lobelo makambu mokwa mutuyo abongisa ipo na yo na kombo na Yesu Masiya papa na Pesio, shalom, shalom, papa. Shalom, maman Marie. Shalom, shalom, maman. Nazan esengo makasi ya kumona yo lisu na plateau. Amen, amen. Gape na tondi na esengo pona ngolu nzamba pesingai na yo. Tule iba lisu suko leka na plateau. Oya 100% Jésus Christ. Amen. Après avoir nzambe kubate la biso ane mobimba 2021. Pe na nguya na ye na bolingo na ye. Akoti biso na 2022. Amen. Vraiment, tozali ba privilégié de Dieu et toza béni et to na tondine sengo pona tina na ko présenter émission oyo komema l'ainsi dit le Seigneur na libota na nzambe na zanga pe na sengo na kombo na Yesu. Amen, amen, merci papa yo poza na sengo ote ya kika kezali na 2021 ce koyebi ke na 2022 nde toza si koza matea ya liboso ya 2022 on a kat émission 100% Jésus Christ mois de janvier papa. Amen, amen, amen. Yesu Christo azali le même hier, aujourd'hui et éternellement. Amen. Ya bongwanite azana bomoy. Amen. Boye, mois de janvier ezali premier mois ya année oyo 2022. Amen. Alors janvier sous nazu lettre J ezali je suis, nzambaza je suis, linga lobaki na Moïse. Donc ye o azali commencement azana bomoy. Na kati na bomo na biso ne bandelia année o na mois de janvier oyo Yesu Christo azali je suis. L'Éternel et le Jésus qui a commencé, qui est avec nous et qui a commencé avec nous cette année. Amen. Et longo na Yesu Masiya, bika mo ezali, elonga ezali, katina bon mon abiso, pe katina bon mon abino balingami. Gloire à Jésus Christ, que Dieu soit loué. Amen, amen. En tout cas, vraiment, ça moi moko malamo ezo bandolobi na lettre G o ezali la qui si je suis. Amen. Zamba pambolo, je suis azape pona yo, azape pona biso papa, soto ke en lombango temini to lobela na pokwa na lelo temo to banda na pokwa lelo ezani ni papa. Gloire à Dieu. Merci beaucoup maman Marie Nathalie. Bwe na pokwa na lelo na ane oya sika. Amen. Na kati na émission na biso oyo. Émission ki toko émission Yesu Christo yemoko, amen. Obengi ango 100% Jésus Christ. Amen. Amen. Tozu grâce balingami après avoir que nous menons Zambé, Zambé namnazila mabondeli a chebiso a cœur toi ko partager thème qui toko na poko na lelo na kati émission oyo na o etali avoir l'amour pour Dieu ko zala na bolingo po na Zambé. Kozala na bolingo po na Nzambe. Kozala na bolingo po na Nzambe. Papa wana eza recommandation, eza devoir, eza obligation by force, eza obligation tolo, eza devoir ya mwa na Nzambe nyoso. Boye, ezali obligation peza peza te, kasi ezali, o ezali posa na Nzambe. Posa na Nzambe, oyo azali ko pesa biso, azako senga biso toye bakozala na bolingo po na ye, paske
ye moko nzambe waza papa na biso alingi biso lolenge ya alingi biso ndenge pe azaliko senga biso toza na bolingo pona tia nae yangonde tokomona lelo na poko na lelo na lesungi na mulimu mosantu gloire à Jésus Christ. Amen. Eza recommandation. Eza li recommandation oyo mulimu mosantu a pesi biso lilo ba na poko na lelo kwa pesi biso na poko na lelo toyeba koya koteya na poko na lelo ete biso nyonso na balinga mbazo landa biso toza na bolingo pona tina na nzambe na bomoi ou azali papa na biso. Amen. Que Dieu soit béni. Amen, amen. Papa ya solo tem malamu nde komolinga mikati na kolo koza na bolingo po na nzambe. Papa eza tem mokwa motuyo ko banda anete o kaniselo ko mususu koza ko banda anete o bando pense na likambo mususu esengelo pense na kreator na yo. Eza tem mokwa ya motuya po ye mutabate la biso o toza lelo kota na 2022 za mama te papa te mutu akoti siyo. Ako sa ba proja ta ba bongi sa ki koko kota ta mwa sina mobali nde to zali ata bana boka nana ki nde zali bo toko kota bo bongi sa ta mutu nyonso bo bongi se zan zambe nda desida ka tango desida lobito kota yango nde to zali o lelo tango ya desida lobito ya to leka yango nde to leki lelo papa se ke sengeli ka mutu za tem moko très important liboka libota na nzambe e sengeli to za na bolingo nanu ya mutu ali boso e zali nzambe yende sengeli toza na bolingo. Amen. Papa nzamba zwa lokumu soto komo na definition nango gloire à Jésus Christ. Amen. Boye mama Marie Nathalie nalingi na beta sete awa ezali matea tozote ya awa eza makanisi na biso te. Amen. Ezali likanisi na ngai te likanisi ya mutamokilite kasi ezali likanisi na nzambe. Amen. Parce que tozali kolukelungi na nzambe kotuna nzambe eloko nini nzambe olingi biso twa koyeba kopesa libota na yo eloko nini olingi biso twa kopartager na peuple na yo. Alors nzambe na nzela mabondeli nde azali ko inspirer biso par sa grâce au travers ministère wa chekat na biso a pesi biso ba inspiration de façon que to mema o ezali maloba na ye nde toza koya na bateme oyo nzambe azali kopesa pona tina na libota na ye. Alors gloire à Jésus Christ. Tozali vraiment na esengo makasi na kozwa libaku malamu Bible za koyebisa biso na Esaïe chapitre 52 verset 7 lobi qui sont beaux les pieds qui sont beaux sur les montagnes les pieds de celui qui apporte des bonnes nouvelles qui sont beaux sur les montagnes les pieds de celui qui apporte des bonnes nouvelles qui publie la paix de celui qui apporte des bonnes nouvelles qui publie le salut de celui qui dit à son à Sion ton Dieu règne. Na pokwa na lelo to Yesu avant to banda matin na biso toza kutato la ete nzambe o azali Yesu Christo azali kat na biso azali ko régner azana bomoy aza ko régner ndenga régna ki na bane akala bane weleki ye kaka nde aza ko régner kat na bomo na biso kat na mabota na biso yenda za ko régner a maître absolu Yesu Christo nde azali ko régner kat na bomo na biso pe kat na bomo na bino balingami nzambe aeba na kokumisama pe kombo na Yesu Masia enetulama pe Yesu Christo ye moko anetulama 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 seko kat na bomo na biso na kombo na Yesu Masia. Alors toko kende noki deja na kokota na partage ya matin na biso na pokwa lelo bien-aimé tokoloba ete na etali teme oyo mulimo santu epesi biso ete tozala na bolingo po na nzambe toza na bolingo po na nzambe tokomona oyo ezali definition ya bolingo bolingo ezali nini eloko nini d'abord elingi koloba bolingo bolingo ezali eloko nini pourquoi toza na bolingo po na nzambe alléluia nde tokoloba ete l'amour est un sentiment d'affection manifesté par les actes. Manifesté par les actes. Amen. Donc, bolingo, ezali sentiment, ya, je peux même continuer à parler en français, l'amour est un sentiment d'affection manifesté par les actes. Donc, bolingo, ezali ya malobaka kate, ezali kambu ya esuki kana sentiment te, mais bolingo, il monisama kana misala. Na misala. Na misala.
okoki kozala na ona yango na motema mais esuki te ekoki pete il faut manifester yango eza ya couleur nini eza lolenge nini po ezali ezali na objectif nini donc il faut bolingo ezala manifester na zela na misala po ete mutu yo zo pesa bolingo wana ton zambe oza kutatola ke oza na bolingo po na tia na ye andima na nzela misala na yo ya solo ke vraiment olingiye donc misala ya bolingo ezali preuve ya bolingo o ezali kati na bomo na mutu to na kati na motema na mutu. Amen, amen, amen. Gloire à Jésus. Amen. Donc ezali kaka ya maloba te so na lande ezali bien papo lobi sentiment d'affection manifesté par les actes. Amen. Ezali zo monisama na misala. Na misala. Donc bolingo nde tozali na kati ya 21e siècle eza mutu loba te ka na lingi yo pa en tout cas na linga kodo mususu ezali kwa ba feeling nde. Voilà. Donc mususu ezali ya maloba. Bolingo mususu ezali ya émotion. Bolingo mususu ndokolo ba ete dans la relation véritable de l'amour, l'amour doit se manifester au sens réciproque. Ça veut dire que soki ozana bolingo pona mutu, bolana nou avant to kende pa nzambe, soki mutu ozana na bolingo, il faut bolingo wana tant mutu azo sale lango, veut dire azo traduire yango na misala. Azo manifestant we pa mutu na nzela na misala. Na nzela na ba acte na ye, na ba action na ye. Donc obi peza réciproque. Ezali pe réciproque. Muto azo talisa bolingo, ye pe azo laksa bolingo wana e pa mutu azo laksa bo, azo talisa bolingo. Donc ezali na cadre na misala o batumi bale, bazali ko sala po ba témoigner bolingo o ezali kati na ba. Donc ezala na sens unique. Ezala sens unique. Bolingo ezala kana sens unique, bolingo ya solo. Ezala kana sens unique, mais bolingo ya solo ezali réciproque. Kaka moko ta zo zwa nzambe pesa ngai nzambe na ezala nde nzamba pesa kayo bando botama vo même avo botama linga kiyo tango oza okotaki na libumu ya mama ozali ki kozala forme ye kaka nde alinga kiyo yango azali koforme yo na libumu ya mama kino obotami ye pe nde asali ke obotama obotami azalaki kana yo alinga kiyo kino okoli kino na age okomi na yango bien-aimé bolingo na nzambe ese manifeste makasi na vie na yo mpe na vie na biso nzambe akokisi makambo ebele na vie na yo na nga à cause de son amour donc nzambe asali musala na vie na yo asali musala na vie na yo musala ya bolingo amanifeste bolingo na ye mpo na ntina na yo mpe mpo na ntina na biso wana ezali sens unique. So, zambe lelo azali ko senga biso ye ola kisi biso bolingo azape na besoin amona bolingo na biso po na tina na ye. Papa donc na katio malobate na kwa na sens ya David abako loba bi comment rendre je l'éternel. Donc au loba wana moni bola mwanza comment rendre je l'éternel pour tous ces bienfaits envers moi. Amoni bola mon nzambe. David dit pas mona ki bolingo na nzambe. Amoni nde nzamba salele bola mwa bi bolingo na koza kana sens moko. Azola ksanga banda na bota mandengo tere ki biso ni last year. Ne one uti ko le kolobi kaka David a loba nzamba salinga bola nzamba bate kinga sokeza ka yote nzambe na lingai na suka wapi kaka sokeza ka yote problem na zlaki na yango na badifikulte na zlaki na yango nzambe sokeza la ka yote. Amen. Donc a bele na bika kite sokeza la ka yote bele na longa kite donc nzambe deja manifesta ko zolo basiko yango David a ko se poser que soit lobi na bolingo nyonso na zue comment rendrai-je voilà. Et loko nini na ko zong se la nzambe nde voilà. Na te moi voir l'amour pour Dieu voilà. Loko ya pesinga na zo zwa na ozwa kana ko vanda bo muta o pesanga na tika kaka ya ko vande loko nini ngai pe loko na zali na ko zong se la nzambe za loko na donc na sans nde wande tozali ko tatula nzambe azana besoin ya ko mona bolingo na biso po na tina na ye to e pa na ye parce que ye depuis la création du monde azo manifeste bolingo asali mokili na créature na yango nyonso asali mokili asali loko moko na moko en fonction ya bolingo oyo aza na yango po na mutu po na biso batu asali biloko nyonso na jardin
mokili pona tina achaki na jardin biloko nyonso na disposition mutu na sima ayeko kela mutu a disposé kuna na jardin pour être à jouir na bienfait na nzambe na mo na nzambe nzamba bongseli nyonso après a disposé ye été à bénéficier na misala na nzambe. Amen. Wana na jardin. Alors tant ozo balikamba David, David azaliko réaliser merveille en Zambé. Azo réalisé amour infini en Zambé na vie na ye. Sko azlaki na sens moko positif na kat na ye, pe na sens moko ya logique ko banon. Mais ndenge nini nzambo yo alinga kanga, asale langa ka malamu, asukanga. Comment c'est Dieu qui, depuis que je suis né, ne fait que me bénir, ne fait que m'assister, ne fait que me donner sa victoire, des victoires sur victoire, devant mes ennemis, il m'a accordé des victoires, devant les batailles, devant les tribulations, il m'a donné des victoires. Comment c'est Dieu qui ne m'a jamais abandonné? Comment c'est Dieu qui ne m'a jamais délaissé? Jusque là, jusqu'ici, il m'a secouru. Jusqu'ici, je suis secouru par lui. Qu'est-ce que je dois faire pour ces dieux? David a compris que l'amour de Dieu ne devait pas être seulement au sens unique. Moi aussi, je suis disposé, je suis censé démontrer à mon Dieu cet amour-là. Je dois montrer à mon Dieu de ma part, l'amour de ma part envers lui. Amen. Je dois lui montrer, je dois lui prouver mon amour. David a refusé de rester en dette de l'Éternel. Amen. Il a refusé de bénéficier que, de le bénéficier que la, de la part de Dieu. Mais David a décidé de démontrer son amour à son Dieu, à son Créateur, qui ne cessait de lui montrer ses bienfaits en fonction de son amour tous les jours de sa vie. Amen. C'est pourquoi David est allé dire, comment rendrai-je à l'Éternel envers moi tous ses bienfaits envers moi? Comment je vais lui rendre à mon tour les bienfaits qu'il m'a accordé, qu'il m'a réalisé. David n'a pas croisé les bras. David ne s'est pas laissé tranquille, ne s'est pas reposé. Il a dit non, je dois démontrer à ce Dieu qui m'a tant aimé, qui m'a toujours aimé, je dois lui démontrer mon amour. David a tout fait pour montrer à son Dieu son amour profond, l'amour profond de son cœur. Alléluia. Amen. C'est pourquoi nous disons que dans la maturité, dans la maturité de l'amour réciproque, cet amour n'est plus au niveau des sensations. Ce n'est pas parce que Dieu a fait qu'un merveille dans ta vie, tu étais dans une difficulté, Dieu t'a béni, Dieu t'a guéri, Dieu t'a donné un poste de travail, tu sens l'amour. Non, tu ne dois pas te limiter. Au rico sous caca quand la sensation t'est. Au monde, au senti, le bolingo ya. Où est-ce la maturité? Où est-ce la fondement? Où est-ce la sensation caca t'est? Sous caca la sensation t'est. Amour, mon sous, parce que nous avons pas embolié à sentir biloko na nzoto. Et ningisiye. Azu promotion à Moussala. Sensation. Abandi kolo babilobe là. Mais, bon, paix ça est temps. Bon, paix ça est temps. Tam sousou ezali parce que nzambe a ce qui c'est na moment wana. Mais est-ce que amour wana ezala kati na ye et koyebana après tant o ya bénédiction wana même ndenga ko gérer bénédiction wana? Donc dans la maturité de l'amour de Dieu ou bien de l'amour réciproque entre l'homme et Dieu, il faut sortir des sensations. Cet amour ne se limite pas des sensations seulement de l'homme. Par rapport à ce que Dieu a béni l'homme, a fait du bien, t'a fait du bien. Et ça, on a niveau sensation, t'es kaka. Au cours du kaka, t'es niveau sensation. Que n'a senti, pensa que, oh, l'ipambolo nzamba pesinga, en tout cas, n'a senti bénédiction, n'a senti changement de vie nanga. Et ça, parce que yo moni na moumawana. Et ça, parce que yo simbi. Ouais, et puis, sensation. Et c'est surtout au niveau de l'émotion. Amour, mon souci, c'est l'émotion. Amour, mon souci, c'est la sensation. Amour, mon souci, c'est l'émotion. Mouta, j'ai un visa. Mouta, c'est un visa dans ma boko. Oh my God. A comme il collé là, dans les sengos. Abandi collé là. Alléluia. Amen. Abandi collé là.
Mais avant ça, la voyage à visa wana, avant ça, la voyage en fonction à visa azui, est-ce que le comportement n'est pas dérénin? Au moins, on a un visa, on a un ambassade, on a un pambolié, mais à qui nanda kouya, yekobo, nanda kouanganga. Peut-être, et si kao kende kuna, aza la protéger. Mouta sembi visa, anga voyage, à qui koume la masanga, à qui kosa le kobo, na visa au Zambé, à permettre cette yasimba. On a un exemple. Mutuana a bénéficié la bolam nzambe. Mais est-ce que amour o nzamba la kisi o ya moni wana amour o ya moni kote pa nzambe o ya zanango émotion o ya zui wana par rapport à bénédiction abandi ko lapa abandi ko zo abadesion ngai penza so ki na komi boye so ki na voyager so ki na zui musala so ki na bali na koti ka nzambe te na okangama na nzambe ozai ko bota te ozo senga nzambe nzambe sunganga e sunganga nzambe sunganga nzambe pa pambolio ozupezemi oboti sko na sima ya kobota tango zuzemi nzambe obandi kobimisa maloba nyoso ya malamu omoni bolingo na nzambe lobi nalinga ka nzambe nzambe na otika ote me apre kobota comportement na yo est-ce que ozala bolingo e pa nzambe makamba malamu oze kosela nzambe est-ce que ko continue ko sala yango ndenge ozolexa ozolakisa bolingo pa nzambe tango zo olela zo fuka me liboso nzambe ko senga e ozola san nzambe ke nzambe na lingio na kotika yote mais soki nzamba sungio est-ce que ko continue na même amour wana ou bien zala ki bolingo ya emotion po nzambe apesa yo eloko moko oze koluka ou bien zala ki bolingo ya emotion. Donc il faut que l'on na bolingo émotion. Bolingo ya nzambe ya solo nzamba zo senga mutala ki saye il faut l'on na niveau ya sensation, il faut l'on na niveau émotion et l'on na simple parole. Mususu za ka ya maloba. Bolingo bilobela. Bolingo bilobela. Ezala ngona motema te. Oh Jesus. Ezala ngona motema te. Pa lingi nzamba pambola ya abali ko tanga ba verset nyoso ya Bible. Abali ko tanga ba verse ba ver a memoriser. Boutou boutou zo memoriser. Nzambe na lingio nzambe na tika abali ko sala ba veu. Abandi ko loba. Soki penza mba lexena ne prévité abandi ko loba nzambe na lingio. Mais nzambe kaka ndenga permeta ki Job ale kan épreuve. Alléluia. Alléluia. Job ale kan épreuve. Est-ce qu'à qu'on maintenir amour wana o nzamba zo linga komona na motema na na vie na e l'amour de paroles de simples paroles eza bolingo nzamba o singa bisote bolingo ya simples paroles eza o ezali nzamba zo azango besoin te eza bolingo oyo esengeli eza na maturité pe ezala na motema ya mutu il faut to bima na niveau ya bolingo ya simples paroles bolingo maloba pamba non il faut to longwa na niveau wana amen to kota na niveau ya ba action o ezo uta na motema bolingo ya circonstance ya lieu bolingo mshoza kasi po mutaza na Congo nzambe na kotika ote sunganga na kende poto nzambe na lingio mangengenge ya mati luzizi la kei ba retraite nyoso ayo ki l'église boye ba koti retraite ka 30 jours ya kei aza mais à côté à quel na église na bango bazan la retraite à côté ayoki église mususu bazan la retraite il y a 25 jours accueilli donc azo kende partout circonstances azo kende partout à t'église des ans et ya bango te aza membre kunate mais à côté à kala ba programme alanda ba programme église wana wana ezali azo sala nyoso na ala sa kenzambe bolingo parce que azana besoin moko boye azana besoin nzamba pesa eloko wana azako azali ko poursuivre eloko mobo azoluke pa nzambe nana botite azo tambola des églises et des églises ba pasteur na ba pasteur si tout ba prophète ba mona passe si tout ba prophète ba mona passe na ko taxer bango de tout genre. Alléluia. Oya kayé pana obi prophète na obi tika masumu bongo nzamba pambola yo
a changé le corps prophète dans l'ébissier Makambu. Oh, il faut changer. A Luki Moussou, à côté Belsaï. Alléluia. Donc, tout le monde, bolingo, il y a circonstance, il y a ici. Jacques Yabamou, il y a circonstance, il y a même la carte église, Ezali. L'amour des circonstances. Ezali, il y a un de temps, il y a besoin. Bolingo, il y a circonstance, il y a ici. Parce que vous avez le cas de Ozo la sazabe bolingo. Après tant que kolongwa ne sika wana ou bien oko changer mboka wana mboko esko okende batu baebi okuna te o la sazabe bolingo te. Oh my God. Ozo senga nzambe lokwa pesa ozo la sazabe bolingo sikoyo parce que oza na besoin asunga yo apambola yo apesa yo kobota apesa yo libala apesa yo voyage alimbisa yo veut dire nzambe a restaurer situation na yo Ozali na position de faiblesse. Ozali na mboka moko, oyo tamsusu ya passe. Ozali na condition de vie moko ya passe. Yango tamsusu zolinga nzambe. Eza amour ya circonstance. Tango sikoyo okolongona esika wana, okolongona condition wana, niveau kokoma, est-ce obanga nzambe, est-ce okolinga nzambe? Nzamba sa pesie nyoso deja. Nzamba pesie o nyoso motema na zoluka. Sikoyo, est-ce qu'il y a un Zambé? Est-ce qu'il y a toujours quelqu'un qui a un Zambé? Oyo! Azla qui n'a pas de Congo. Tamsou sou n'a pas de passé. Tamsou n'a situation de passé. Est-ce qu'il y a toujours la même affection ou n'est pas un Zambé? La même amour ou n'est pas un Zambé? Azla qui n'a malade. Azla n'a moussalate. Azla qui n'a mbongote. Abala qui te. Aza na problème na libala nae azoluka nzambe asilisi basali na nzambe tuko tango nzambe akopesa solution na problème na yo oko se comporter den obolingo nini oko la se pa nzambe oko mi kopesa ba raison e pa nzambe pour la kolaksa ke nzambe na sina zoa ki deja oyo pesa inga na ze soute na tina na le reste et pourtant le pré wana tango a babikaki ya zongaki azongaki moko azongaki pona tina ya kozwa o ba msuba le neuf autres bazwa kite amour otozo la sansambe lelo est-ce que eza amour éternel amour fondé ou bien ezali amour circonstanciel parce que ozo lukelo ko moko pa nzambe parce que ozali na situation moko eza bolingo wana nde nzamba olukate eza bolingo modèle wana tende nzamba lo azoluka. L'amour que tu montres à Dieu présentement, est-ce que c'est un amour circonstanciel par rapport au lieu que tu as, par rapport à l'endroit que tu vis, parce que tu es dans la souffrance, parce que tu es dans les difficultés, c'est pourquoi tu cherches la face de Dieu, c'est pourquoi tu pries, tu jeûnes, ou bien c'est un amour éternel? L'amour des circonstances, ce n'est pas ce que l'Éternel agrée. Amen. Ce n'est pas ce que l'Éternel cherche. Parce que Azali na mboka ya passe, Azali na Turquie, Azali na Grèce, Azali na situation en passe. Azali na Nzambe alimbisae, Azali na Nzambe bimise la situation wana, Azali na Nzambe azo salaba gêne. Amour matériel. Azo salaba gêne, Azali na Nzambe pesae promotion. Lokola nini ba mususu Azali na Nzambe a pesae promotion na musala, a pesae grade na musala. Azali na Nzambe pona objectif yelo ko moko boy. Mais est-ce que amour na yo véritable? Ezali ke nzamba za la kat na yo o sepel sans nzambe ou be ozo pe sans nzambe bolingo pona intérêt moko bozo luka intérêt. Amour wana za fondete. Parce que tango yo ko zelo ko wana zo senga yo, loko les ali matériel, loko les ali loko moko ya nzoto. Donc okoyeba ko mela te na présence sans nzambe. Alléluia. Il y a un autre chose, l'amour des circonstances. C'est ce que Mobali a commis dans Mboka Mokobo, à Zaranamoa Sinaï. À Kinshasa, ou bien à quelle ville Moko, ou bien à Chine, ou bien à Mboka Mokobo, à Dubaï, à Zaranamoa Sinaï, à UK. A commis dans Mboka Wana, à Lingi Sukuna. À Lingi Sukuna, parce qu'à commis dans Dubaï, à Lingi Sukuna. Pour comme na Dubaï, pour comme na Chine. Tango démarche ne kosi la kuna, biz likambagne osala, et si likuna, atiki mwasi na kuna, azongeli mwasi ne na UK.
amour circonstanciel. Pona esika ya komi. Eza bolingote. Eza bolingo eza na fondemate. Mutande wana aza na bolingote. Aza ko vivre superficiellement. Aza vivre par rapport na ba sentiment na ye, par rapport na circonstance o ya zo aza ko kuta nango. Ba feeling. Eza bolingote o nzambe azo senga ete biso to za nango. Exacte parce que yo zana pasi nde folinga nzambe. Exacte parce que yo zamba pambolio nde folinga nzambe. Mais linga nzambe na toutes les circonstances. Tu aimeras to kotanga passage kalamingi to zotanga. Eza en fonction ya tante, en fonction ya circonstances cité aux autres traversées. Exacte mikolo na zolinga nzambe makasi. Mikolo na olinga nzambe en tout cas ngai na kangami na nzambe la kan. Okangami na nzambe objectif nango ezanini. Est-ce que zali pona salut na yo? Eza pona la vie éternelle ou bien okangami na nzambe ozo saba gene, ozo tungisa ba sala nzambe, ozo luka nzambe ba gene po ete nzamba pesa yo ou eza posa motema na yo? Ou eza posa motema na yo? Nasi masiko te kwa opesa yo ango. Oko zalandeni liboso nzambe. Posa na Paris ozandere mususu. Ozo linga nzambe ne mususu. Okomi na UK, okomi na Angleterre, okomi nde mo changer, okomi na États-Unis, okomi na quartier oyo, o la sans nzambe bolingo nde mususu, o changer quartier. Est-ce que ozali ko se conformer na bolingo na yo ya solo et pas nzambe bisika nyoso zo kende? Parce que eza tso batu mususu ba kanta ke non, so muto azana Congo, azo bonde la minga, komi pe na poto abo ki nzambe, abo sani nzambe. Abosani nzambe. Non. Bolingo onzamba osenga biso to zanango eza bolingo moko éternel. Eza bolingo moko oiko iko dépendre na circonstance to na esika te o muto azali. Ozala na Afrique, ozala na Poto, ozala na États-Unis, ezala peu importe lieu, peu importe les lieux que tu te trouves, ton amour doit être constant envers l'Éternel et cet amour doit être pour ton salut et pour la vie éternelle. Amen. Alléluia. Toi konan kozwa. Mususu azako la sans zambe bolingo circonstance ya bolingo ya temps. Bolingo ya temps. Tango azala mpiaka azoluka elongo na nzambe. Tango azimbongo abosani zele église. Pasteur abenga benga te ya bosani zele église. Tant, bolingo ya tant. Alléluia. Ce qui m'boule zo beta, au quelque église te, a ko sepe sans ambete. Ce qui azali na kati ya ko zanga, a ko sepe sans ambete. Il faut na nous zamba pesa ye, o mote mane zo luka, bon alek sans ambete bolingo. Non. Eza amour wana te, de zamba zo senga biso. Amour on zamba zo senga biso, ezo eko yiko dépendre, na ba sentimenté et ko dépendre na ba émotion té ezala bolingo ba sentimenté ya émotion té ya simple parole té ezala bolingo circonstance té pozo lukobota oza na zemi na dzako libala lokwana nzamba pesio té ozo luka nzambe concevoir nanote lokwana concevoir té ozo luka nzambe après tant nzamba pesa yo obosani nzambe wana obosani ba gene. Obosani église, obosani kobanga nzambe. Bolingo wana eza bolingo nzambe azo senga te bolingo circonstance ya lieu. Bolingo circonstance ya temps ba temps. Muta Alexa ba temps moko difficile. Ba papa mikolo otunie papa mikolo nden oh non papa ba komba mikolo nazo lukelo na nzambe po na sentir ba komba mo ebele. Na lingi nzamba sungangai. Nzamba sungangai. Yozo lukelo na nzambe, ozo laksa nzambe bolingo, pwete ozo traverser tant difficile. Mais nzambe bolingo azo senga yo, eza par rapport ya tant na yo te, eza par rapport ya circonstance te, ma zo sengo bolingo par rapport ya salut na yo. Okanga manaye ozala toujours attaché na nkolo,
pour y a source au bénéficier toujours na salina et puis na présence na na vie. Amen. Et papa na ngina compléter loko mon. Gloire à Jésus-Christ. Lo ba papa ya solo e cause ya circonstance était e cause la ba sensation pété e cause la paix loko mon côté ba feeling mon côté na ressenti ko bébé émotion té. Oyebi ndengo lo ba makambo bon atanga moto e pesa nga passé papa. Imaginez moto ka ko ezali na kati ya mukili yo sans ke malam. O sale kaka malam moto les alliés à tata mouya zuim bongo bopesie loko moko abi merci mukolo kaka ndenge zali boazo zua kalata komine sengo moutouana kimio na kata mouté matambota pamba ata merci oyo kata moutouana ta merci toko feeling ndeni o senti ndeni les alliés passi libota na nzambe oyo kama wama kasi na kata mouté masoko olo babueza passi siko nzambo alinga biso oh, l'exhibition na jardin d'Eden mutundenga zaki soki za kanzambe te. Soki nzamba sunga biso te na anjo biso tozali mututa ko kai ko sungwe za ba parente mututa nzambe muta obatela biso. Bola mu na nzambe biso no soto omo na bibanda libu mwa mama na vaku tu yo sala manga mu na eba ki ba parana yo te. Me nzambo asali biso bola mu boye na kata mukili nzamba bando senga biso abe sengeli to linga yeseke nzamba omo na mu vrete papa. Omo na mu vrete lo kwa ba bramba zala ki ale ki seta pi moko ya makasi ya eprevi ya bomo inaye azangi waya ba yeba ka vre kretien na nivou ya zanyi alobe ko se lo kote na otika nzambe tata anzuite me nzambe mutu asala na za konfiansi ke nzambe ako se elanga amuro ezali leki na moto mikolo yango ane zali to omo na ta ya mwasi na muba ba moro to omo na mukile zanyi kaka ya materiel mutu na onlu kapona zwa mukolo ana mutu akomi ita msusu azobela ube ya zana ngota muu moko esimba makezaki na bazite balinga maika tant mususu ezali le sika pona moni kaka na moni mwasi kitoko mukolo mwasi wana zaki munene abandi kokonda amuka batwe sili sika mu wana zaki na bazite me amuko ezalaki passé ba tant nyonso me muto azali kaka abina lingi parce que nzambe muto apesa kingai muto si kwa soki to lo babo na batwa mukile bongo nzamba santandene oya tie muto na jardin depuis le commencement ye muto sali muto ndengo lo bongi selie nyonso bongi selie mutunda yeba kiteka zala menzambe na kati ya mona ye alingi biso ta mutosali masumu alobi na mona nga kati na ina okotika bango tena tinda mwana nanga asali bolamu asali bolamu eske bolamu wana ndengo lobi David etiki kimya tenzamba oyo kama wapona biso amona keto olinga ezali na batan so mutu alingi nzamba tambule bete mbule beta tende na lingi yo nzambe na lingi yo na kata mutema nzambe nga na lingi yo lelo na zuite lobi sans na kozo sa papa na nga sa condition e koza na liete pona obanga batu moko bako tala nga kuna soki batu ango bazate obandi kosa makamu mosusu eza mo vrete olingi mwasi wana tobe olingi nzambe te to olobela wana na nini na moto to oloba nzambe o nzamba sali likona selibota na nzambe esengeli to linga nzambe esengeli to linga nzambe to linga nzambe ye muta sala biso za nzambe na biso esengeli to linga ye papa béni. Maman Marie, que Dieu soit béni. Balinga mitozo na mukanda na nzambe tozo kendeza temo nzamba fesibiso na muzela molimo mosantu toko kende séance par séance malembe malembe ndenge molimo mosantu eko sunga biso nde tokoyeba ko partager maloba oyo vraiment tozali ko tanga mukanda na nzambe na Marc chapitre 12 verset 28 à 30. Maman Marie Nathalie, ok, natangi na lingala. Molakisi Marc chapitre 12 verset 28 à 30 totangi. Molakisi mibeko moko ayokaki bango tango bazalaki kotia na tembe amoni te Yesu azongseki bango malamu bongo ake epai na ye pe atuni boye na kati ya mibeko ya nzambe mobeko nini eleki nyonso na venep Yesu azongselie mobeko eleki nyonso soyango oyo bato ya Israel boyoka kolo nzambe na biso azali kolo se moko linga kolo nzambe na yo na motema moko na bomoi na yo mobimba na mayele nyonso pe na makasi nyonso. Amen. Alléluia. Que Amen. Dieu bénisse maman. Nzamba zo lokumu. La Bible nous dit, nous lisons en français, un des scribes qui les avait entendus discuter, sachant que Jésus avait bien répondu aux Sadducéens, s'approcha et lui demanda, quel est le premier de tous les commandements? Amen. Jésus répondit, voici les premiers. Voici les premiers. Amen. Écoute,
Israël, le Seigneur, notre Dieu est l'unique Seigneur. Tu aimeras le Seigneur, ton Dieu, de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta pensée et de toute ta force. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Awa, bien-aimé dans le Seigneur, tozotanga makomu na Nzambe, baza ko yebisa biso ete moko ya bascribe ayaki liboso na Nkolo Yesu Masiya. Pona kotuna ye motuna, na we tali mibeko na Nzambe, na we tali mokano na Nzambe. Eloko nini eza ya motuya, eza eloko nini na kati na mibeko nyonso oyo ezali ya liboso to eza ya motuya koleka. Na kati na kosambela, na kati na kondimela Nzambe, na kati na kolukelongi na Nzambe, na kati na kogumba mela Nzambe, na kati na worship God, na kati na ko praise God, na kati na kolue Nzambe, na kati na foi chrétienne, eloko nini eza ya motuya oyo Nzambe azali kosenga. Alléluia. Eloko nini esengeli to retenir. Bazali koyebisa biso boye. Abi, quel est le premier de tous les commandements? Na mibeko nyonso oyo Nzambe tia. Na makambo nyonso Nzambe alingi to sala. Motuna o ezali ya likolo likolote. Eza motuna moko très profond. Na kati na mibeko nyonso ya Nzambe. Na kati na mokano na Nzambe. Eloko nini eza motuya po na libota na Nzambe. Eloko nini eza motuya po na ba élu de Dieu. Eloko nini eza motuya po na église corps du Christ. Eloko nini eza motuya po na tina ba croyant, po na ba ndimi na Nzambe. Eloko nini eza ya motuya. Oye sengeli to sala, soki to sali yango, to touche motema na Nzambe. Soki to sali yango, to sepeli si motema na Nzambe. Soki to sali yango, to bouge trône ya Nzambe. Eloko nini eza ya motuya. Na sena moi, na kati na makam na Nzambe. Eloko nini eza ya motuya. O mutuke, soki asaleli yango, asimbi motema na Nzambe. C'est ce que signifie ce verset. Alors, Yesu lokola azali mobiki ici, azalaki mobiki ici, azali mobiki ici, pe akozala toujours mobiki ici, azali mobiki ici pona libela. Lokola ya yebaki mokano na Nzambe, alobi boye. Alobi boye. Jésus répondit, voici les premiers. Na makambu nyonso boyi koyeba pona Nzambe. Na mibeko nyonso boyi koyeba, ou ezali posa na Nzambe, bota alobi boye. Voici les premiers. Écoute. Aebisiye, tala o ezali ya motuya, tala o ya liboso, me yoka, avant lobanaye, alobi yoka, bien aimé dans le Seigneur, Nzambe akui koyebisaye loko ya motuya te, soki ozo yoka ete. Nzambe akui koya kolobanayo te, soki aponi yo te, alobanayo eloko. Aebisayo eloko ya motuya, pe avant aebisayo eloko ya motuya, akoyebisa yo ofungola matoi na yo oyoka. Bien aimé dans le Seigneur, message to pesa ki la fois passée, le message to pesa ki na suka ya mbula ya 2021, le message to pesa ki na matea oeleki la matea la fois passée, Nzambe ayebisa ki biso ete toyebisa na peuple na ye ete ye akosekurir ba oya ye ba juste. Pourquoi ba juste tout le bas qui était ba o bazla ki li botan na eto bazale li botan na ye nde ye akosekurir na mbula oyo 2022 ba oyo ba poni Nzambe bazala Nzambe azala Nzambe na bango ba o ba kotambola na Nzambe. Nzambe a promettre ba juste bana na Nzambe a promettre que église corps du Christ ba o bazali ko tosa ye bazali ko banga ye alobete akotambola na bango pe akosekuri bango. Sekou na Nzambe oyo eko pesa mela na biso ezali lumière de l'Éternel. Sorry, ezali pole na Nzambe nde akongengisa nakati na biso nakati na bomo na biso bayenge beneban na Nzambe. Secours na ye eza lumière na ye. Amen. Ako secouri peuple na ye pe akotambwisa peuple na ye pe eko épargner peuple na ye na ba danger nyonso. Bible ezali koloba na biso bazali koyebisa biso ete
Israël, Yesoza Koloba ete, écoute Israël. Donc, Oyo ezali message pour na libota na Nzambe. Pour na peuple de Dieu mis à part. Libota o Nzamba lobi ako sekuri bango, ako yeba na kongengi sa lumière na ye, kati na bango, ako tambo na bango, ako sekuri bango, pe ako biki sa bango, nde azali koloba li susu lelo ete. Lo lenge bolingi na tambo na bino, lo lenge na kosekuri bino, me bo yoka eloko o na zo senga bino. Ne bandeli ambula, bo yoka eloko oyo na zo senga na bino. Église ko di Christ, yoka mungo na Nzambe. Basali na Nzambe, bo yoka o ezali ainsi dit l'Éternel. Le peuple de Dieu, bo yoka, to yoka o ezali elobeli na Nzambe. Mutu oyo akotambola na koyoka maloba na Nzambe, Nzambe akokonduire ye na nzela na lumière na ye pe na secours na ye. Kaka mutu oyo akoyoka mungongo na Nzambe pe akotosa o ezali maloba na Nzambe, akotambola nde Nzambe alingi, nde lumière na Nzambe, nde secours na Nzambe ekokota kati na bomo na ye, ekokota na église na ye, ekokota na ministère na ye, ekokota na famille na ye, ekokota na musala na ye, ekokota na vie na ye. Mutu ako chama toi na ye, koyoka bato mokilite, mekas koyoka elobe na Nzambe, koyoka mungo na Nzambe, pe kosale na yango, ye wana kozwa secours na Nzambe, ye wana lumière na Nzambe, e kongenga na vie na ye, e kongenga na libota na ye, e kongenga na ministère na ye, e kongenga na église na ye, e kongenga na musala na ye, e kongenga na bana na ye, pe kongenga na libota pe la nyoso ya zosala. Olingo sepel sa Nzambe, na 2022, bien-aimé, yoka mungongo na Nzambe. Yoka mungongo na Nzambe. Kokende ni à droite ni à gauche te. Yaka epa na Yesu Masia. Yaka epa na Nzambe. Yoka mungongo na Nzambe. Chali toi ya motema na yo. Na mungongo na Nzambe. Oyoka liloba na Nzambe. Oyoka mungongo na Nzambe. Oyoka elobeli na Nzambe. Pote Nzamba tambusa yo. Na 2022 pe bambula nyoso. Eza liboso na yo. Otambola na Nzambe. Mwinda na ye ngengisa yo. Pe olonga na bambula nyoso eza liboso na yo. Osil sa meme ane. Elongo na Nzambe. Pe na elonga pe na kimia na bomo na yo. Olingomo na bikamo na Nzambe. Yoka mungongo na Nzambe. Pe tosa salela yango. Nde Nzambe azo benda libota na matoya lobi écoute Israël. Israël, église ko di Christ, yoka liloba na Nzambe. Yoka liloba na Nzambe. Yoka mungongo na Nzambe. Peuple de Dieu, to yoka mungongo na Nzambe. Basali na Nzambe, to yoka mungongo na Nzambe. To tika ba futilité, to zonga na mabolongo, to zonga na prière. Toyoka mungongo na Nzambe. Gloire à Jésus-Christ. Amen. Amen. Azo benga peuple na Israël. Abi écoute Israël, yoka Israël. Le Seigneur. Le Seigneur notre Dieu. Nzambe na biso bayenge ben. Nzambe na biso ba chrétien. Nzambe na biso ba croyant en Jésus-Christ. Nzambe na biso Église corps du Christ, Nzambe na biso basali na Nzambe, Nzambe na biso peuple de Dieu, les fidèles de Dieu. Nzambe na biso azo loba na biso toyoka mungongo na ye, totosa, tolinga ye alobi nini na lobi, le Seigneur notre Dieu. Mutazo loba na biso ezali ndeko na bino bozomona te, te ezanga ite, eza Nzambe, naza juste mosali ya pamba, o Nzambe chema loba na ye kati nanga. Pona tina ko pesa message oyo Nzambe na bomo oyo Nzambe na Israel atelemi koloba ete toyoka mungongo na ye na makamu nyoso koleka na ne oyo to kipe ango te kas toyoka mungongo na ye. Tangu toko yoka mungongo na Nzambe eloko oyalo alingi ye Nzambe na biso ye nkolo na biso bazami balete nkolo ya Église corps du Christ. Bazami balete azaka kamoko. Nous n'avons que le seul Seigneur Jésus-Christ comme notre Seigneur et Sauveur. Dans l'Église corps du Christ, dans les chrétiens, ce n'est que Jésus-Christ qui est le seul Seigneur et Sauveur de notre vie, de notre existence. Il n'y a pas deux seigneurs, il n'y a qu'un seul Seigneur dans les cieux et sur la terre.
partout na mokili oyo. Il n'y a que le seul Seigneur, et ce seul Seigneur, son nom, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Amen. C'est celui qui te dit de l'écouter et de le suivre. Israël, peuple de Dieu, Église corps de Christ, serviteur de Dieu. Chrétien, yoka mungo na nzambe na yo, Yesu Christ onde nkolo na yo, azali le Seigneur, azali l'unique Seigneur, kaka l'unique Seigneur, nde azali Seigneur na yo, Seigneur Jésus Christ. Ozali na ba Seigneur mi balete, ozakaka na Seigneur moko, Yesu Christ onde aza Seigneur na yo, Bible lobi, azali unique. Koyoka ngangate, koyoka marabute, koyoka bandokite, koyoka mikanda mususute, yoka kakas, ton unique Seigneur, le Seigneur Jésus-Christ, qui veut te parler, tchelaye motema, mets tes oreilles du cœur devant la bouche de Dieu pour que le Seigneur puisse te parler. Amen. Ton unique Seigneur, il veut te parler. C'est lui qui vient te parler. Qu'est-ce qu'il dit? Tu aimeras le Seigneur ton Dieu. Le Seigneur te recommande, Église corps du Christ, de l'aimer. Tika ba futilité. Tika makambu oe kabola ki ona ye. Bambou leleki. Mosali na nzambe. Tika makambu e kabola ki ona nzambe. Ba ane passé. Tika lolendo. Eko sangisa ona nzambe te. Eko kabola oka na nzambe. Tika orgueil. Au nom de Jésus Christ. De façon que omo na loboko na nzambe. Linga nzambe, mutwa linga kanzambe, azalaka na lolendo te. Mutwa linga kanzambe, atambola kade kobote. Mutwa linga kanzambe, azalaka na komikitisa. A konfesa ka peche na ye, facilement batindi kaye na makasite. Mondimi, linga nzambe na yo. Yeso lobi, tu aimeras, ton Seigneur te dit ce soir, et tu aimeras le Seigneur ton Dieu. De tout ton cœur. Tu aimeras le Seigneur. C'est ainsi dit l'Éternel. Eza recommandation. Eza posa na nzambe. Message à Pesibiso. Eza poda koe bisa. Biso nyoso. Ete azo senga biso. Toza la nabolingo po na nkolo. Yesu Masia. Oa utakili kolo. Aye na mokili. Aye ko biksa biso. Aye ko teya biso. Aye ko memela biso. Salut. Kino de kulusu. Akufa ki. Mkolamisatu a sekwi azala a mataki après 40 jours a mati na afandi na loboko ya mobali atata pe azako intercede biso pona biso azolingaete biso to yokaye to salelaye to tambola to lingaye to linga nkolo Yesu Masia na mitema na biso superficiellement te likolo likolo te na baventure te na masekite kasi to linga nzambe na mitema na biso mobimba to linga nzambe na mitema na biso mobimba c'est alors que tokoye bana ko elevé ndenge sengeli yoko oui ko elevé Jésus Christ te ce qu'on lingue comme il faut, à cause de l'élevain d'engenin. Batate la kaka pona moutou balingaka. Batombo la kaka moutou balingaka. Baloba malamu ka pona moutou alingaka. Ce que l'église corps du Christ, bolingi ba fertilité si la, tol bananan ko zonge la bolingo na Yesu Masia. To zonge la nan bolingo na Nzambe, o ezali Yesu Masia. Tangu toko zonge la bolingo na nzambe, ya solo na mitema na biso. Nde toko eba ya solo kotombo la nkolo na biso, oya hiko biki sa biso. Oya yagi kokango la biso, kouta na mitema na biso, so ito lingie, to zonge si bolingo na biso ya solo, bolingo na Yesu Kristo ya solo na mitema na biso, nde toko eba, kouta na mitema na biso ya solo, sincèrema, kotombo la Yesu Kristo, eko za susu ya superficiel te, eko za ya sensation te, ya munoko te, ya ba feeling te, ya sentiment te, emotion te, eko za la réellement, ya vérité kota na mitema na biso. So tozomo la ba miracle te, ba tu bazobe la ba okufa, tomo la miracle te, tomo la nguya na nzambe te, c'est parce que tozali kolinga Yesu Kristo andenga solo te, pe, bien aimé dans le Seigneur, tozali kotombo la Yesu Kristo te. Toza koso kipe na makambu musumi. Tema na biso, eza musika na nkolo. Yango nzamba atindi biso, atindi nga na mwasilanga, toya kotato la koloba ete Yesu Kristo atindi biso,
koyebisa biso nyoso biso na bino ete to zongela bolingo ya solo ya nzambe to linga nzambe na mitema na biso mobimba na mitema na biso mobimba apata mitema to linga Yesu Masia na yangona to koyeba kotombola ye na bavina biso na bandaku na biso na misala na biso na bandaku na biso na mabota na biso na beglise na biso na wana soki to tomboli Yesu Masia en fonction bolingo to zo pesa ye nde ye akobanda kotalisa bikamo na ye kati na biso akobanda kotalisa bikamo na ye ba miracle na ye ba lobiko na ye pe épanouissement e komona na vina biso esika nyoso to zali ozolu ke épanouissement zongela na bolingo linga na nu Yesu Kristo na motema na mobimba pe bolingo wana ndeko salake na pata motema na yo obana ko tombola Yesu Kristo na vie na yo esika nyoso yo zali pe na nyoso yo zo sala c'est alors que Yesu Kristo akolakisa yo oyo ya zali na vie na yo na libota na yo pe na eglise na yo na musala na yo na libota na yo na bana na yo na situation na yo nano moni loboko na nzambe te c'est-à-dire que bolingo na yo esekiti pe nano tomboli Yesu Masia te muko loboko yeba ko tombola mwana na mutu en fonction bolingo bo ya solo bozana ngola mitema pona ye c'est alors que bokomona bikamwa na ye c'est alors que bokomona présence na ye c'est alors que bokomona bonzambe na ye ya longa ki deja nyonso mais po yo longa il faut ye yo ozana na motema na yo olinga ye obana ko tombola ye obana ko tombola na motema na mobimba na bolingo na motema na mobimba c'est alors ko komona nguya na ye yenda ko sala oko forcete oko tinda batu te ba pesa na makasi oko tinda te Yesu Masia soka tombwa mi bolingo ya solo ya Yesu Masia e koti na mitema batu Yesu abani ko tombwa manavia mutu moko na moko Yesu ana ko simba mitema yoko forcete et kozala kaka automatique au mona kembo na Zambe c'est d'alors ko komona présence na Yesu Masia penguya na ye na kombo na Yesu Masia amen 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 papa nzamba zwa lokumo eza bongo tu es mera Yesu azongi sindengo lobia lobi nini Jésus répondit voici les premiers écoute Israël notre Dieu est l'unique Seigneur amen na kanti balobi tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée. Par le bon colinga nzambe na yoto lo bana na mutema na katia mutema na amour mutema si ke vani. Amen. Bolingo wana ezali ezasi ko manifester. Amen. Eza bolingo moko ndo ya malobate. Eza la peka ya makolote. Voilà. Makolote nde onga na okende na bindenge ezali boye na okende tan mususu ezali église. Esika na okota ya pamba te ezali ka ya libanda te na kati na Bolingo abati mate. Ye ya bati mate. E bando mona ne lobi kaki saka na ba acti nango. Acti pende mona na tango oke ndezali na kat eglise na misala na yo zo sala. Na maloba na yo. Na vina opende ngoza ata msusu ezali ata na kat ya foyer na yo. Nge sika nyoso ezali ata na universite na kat ya ndaku na oba tu bako yeba ya solo nge ye nima mtu alingi. Amen. Na bolingo motema ya solo. Motema ndeza na ezola sa bolingo. Ya materiel tengo lobi muko mate. Matériel et si l'ipo et si la carango et si la capo et zabilo comme mokili voilà et vision son bille le beno comme quoi ta kiti et cause à peco beba n'a pas et loco en a te des alibo lingons en bas au sein d'abisson à carte à mouté mais écoute Israël n'a mobeko oyo n'a mobeko nion sous et zali oyo bozo mono moïse et tique la kibisson mais beaucoup et zali à moutouya bible on est aux alumoi bible à mobimba copesa ko sala boe na sala ba sacrifice na sala boe loco et zali à moutouya et zali de tout ton cœur, de tout ton cœur. Tozongela libota na nzambe ko linga nzambe. Tozongela ko linga nzambe ya bibe bote. Tozongela ko linga nzambe na kati ya mitema na biso ba ontindi ka biso te. Amen. Ya solo mukile ko yeba pe nzambe na biso akomona bi mukolo boko yeba ko tombo ya mwana mutu. Muko boko yeba ko linga nzambe. Muko boko yeba ko tsa nzambe na kati ne sika na ye. Mama nzamba pa mulo panda ko za ko ba nzamba zo soufflenge loko moko. Bolingo yo zo laksa nzambe ezali par rapport objectif et lo kwa mokilite. Soko zo ko laksa nzambe bolingo par rapport objectif moko boye. Po zo linga nzambe par rapport objectif moko boye zana bolingo te. Soko zo linga nzambe po na mbongo, zo linga nzambe po yebana, zo linga nzambe po na materiel, ezana bolingo o nzamba zo senga yo te.
Tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur. Pourquoi? Parce que ce qu'on linga nzambe nkolo Yesu Masia pone loko moko boye, c'est-à-dire que ozo présenter loko wana na misu na ye ke yango des important. Donc ozo linga ye ozo lingo dépendre ne le loko wana. Ozo linga nzambe po dépendre ne loko wana. Motema lo eza attaché ne loko wana. Na yebana ministère nange kende sango église nange yebana. Na te ya po na kende sango bien aimé na no lingi Yesu Masia te ba mona penga na media ke na za mosala nzambe na no lingi nzambe penza te te ya nzambe po Yesu Kristo anetolama amona na vina yo na libota na yo na église na yo Yesu nde toza na eposa toza nde na besoin Yesu amona na tangu Yesu Kristo akomona na misala na ye miracle ko sale mayango moko ye moko ko sala miracle na ye eloko yo zo senga nzambe wana Yesu ya ko sala yango po ye salema il faut Yesu nde azala wana il faut Yesu Masia soki ya koti ne sika wana anetolami yenda ko atire sala miracle wana Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. Veut dire ceux qui ont lingué. Okon di me la paix muto yo lingite. Yes. Bandi me la ka muto yo balingaka. Donc ce qui base za bolingo yango bi de tous les commandements, voici le premier. Tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur. Yango deza message ya poko na lo bien-aimé, eza bo senga pe recommandation pona ba oyo bazali ko bengama bana na nzambe. Olingi nzambe soutenir yo na mbula o 2022 mwinda la nzambe ngenga na bomo na yo na motema na yo na bomo na yo na parcours na yo na libota na yo na église na yo na vie na yo zongela bolingo na nzambe. Aime l'Éternel ton Dieu, aime le Seigneur Jésus-Christ de tout ton cœur, et lorsque tu aimeras le Seigneur Jésus-Christ de tout ton cœur, il sera élevé, tu vas le lever et il va faire le reste. Que Dieu bénisse au nom de Jésus-Christ. Amen, amen. Papa Nzamba Pambolo Makasi, Yesu azala élevé na kati ya mitema na biso Yesu na kati ya libala mutu papa. Olobi na kati ya université mwana esika zotanga na kati église ba chrétien esika nyonso yo leka ke sika nyonso yo kenda na kati ya ba miwa na Yesu azala Yesu ya kobomba mate. Amen. Muto yo lingia kozala lisusu to bombi na kati ya elamba tangu yo zongi na kati ya ndaku nde Yesu Masia na okumi soka na kati ya chambre muto yo lingio bomba ka Yesu ozala Yesu bongo te tangu toko yeba ko eleveye ko linga Yesu akozwa place na kata mitema na biso avandi réellement to lingie ndenge Yesu Masia zongi to kabwani nyoso o ezaya Yesu Kristo te yes. Masumu to tiki amen amen to te Yesu na motema to lingie en premier to tombolie c'est alors que ya ko sala le reste amen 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 pe to komona bikamwa to komona bikamwa to komona Yesu Kristo so pasite to kozala Yesu tosa ba exercice sa makasite ya kozala te mungongwe kaukate bandoza ka automatique olali na tongo la mukaka omoni ne basali na nzambe belize bazala ki ba eli basali bikamwa za ki na confiance na nzambe na ye tango lingi nzambe ko bange kozala to vandisa ba prophète a bal 450 ba koya bango za confiance na nzambe wana ndenge yo zali e dependre na bolingo na ye pa na nzambe bandosa automatique libota na nzambe peuple de dieu to yo ki nzambe mukona lelo ayepse
se biso eta ko sekure biso ba juste o lumière na ye ko kota kati na biso to linga nzambe to linga ye to mona bikamo na ye to bondeli papa pour Yahweh nzambe nous avons parlé de ta part ce soir à ton peuple à Israël à l'église corps du Christ pour laquelle tu étais mort Jésus Christ est ressuscité le troisième jour et tu es à la droite du Père en train d'intercéder pour nous Jésus Christ c'est pourquoi tu nous inspires quoi disposer à ton peuple quoi prêcher à ton peuple quoi parler à ton peuple Seigneur qui vient de ton cœur éternel laisse que la parole de ce soir soit une grande bénédiction une révélation profonde Seigneur mon Dieu mon roi à ton peuple et une bénédiction voire même une délivrance Yahweh mon Dieu mon roi profonde et capitale pour ton peuple. Que cette parole soit bénie dans le cœur de tout un chacun et apporte la délivrance et le salut au nom de Jésus. Que nous avons ainsi prié que toi seul Jésus-Christ tu sois élevé et que tu prennes place dans la vie de tout un chacun et que toute la vie de tes enfants soit pour ta gloire au nom de Jésus-Christ. Sois loué, sois glorifié parce que tu étais avec nous début à la fin. Amen. Que toute la gloire te revienne et que tout soit pour ta gloire. Amen. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. Nous disons merci, Amen. Seigneur Jésus-Christ. Merci, Seigneur Jésus-Christ. Amen. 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 Que Dieu bénisse. Au nom de Jésus-Christ. Bye. Bye bye. Merci.